Bandeko Neneya azopia conseil ya kotika mafinga, asali emission mobimba alobi na Mida apesi ye conseil ndenge apesaka mikolo oyo nyonso bandeko. Neneya azosala makasi na kopesa bato ba conseil botinga kofinga ba mama botika kofinga bana mafinga ememaka esika moko te bandeko nayebi boyoki yango bolandi yango me boyebi ntina nga na ye nalobela yango Bolanda nga bokoyeba tina. Bokomona ezali l'au dela, mosika. Eza plus que oyoyo Nene azoloba. Ah oui hein, nga papa robot nalinga rando. Nabombaka yango te, naza moto ya rando. Rando internet ya maloba, na nango d'accord na ndenge akosakana te. Yango wana na makambo Nene alobi mbala liboso te aye kosala emission apekisa mafinga, apekisa kofinga ba mama na bana, apekisa kofinga ba ndeko na mibali. Allo Diablesse, on a besoin de toi de toute urgence, viens nous chercher. Que se passe-t-il des... Alors Neneya alobi pe mingi. Lelo asali emission mobimba ya molayi pona Mida. Yango wana nga papa robot nakokanga monoko te fo nabimisa oyo ya très important lisusu naza nango ata nalinga rando nazo repete yango mais fo naloba soki lelo rando ekobaye nga ebaye kaka mais fo naloba mbote ba papa ba mama ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, tango Neneya azozwa temps apesaka conseil mpo na likambo etali mafinga, bokanisa te azosala yango mpo kaka akotisa ba vie. Solo ti po bango to bafinga ba katikati po oyebi eh, congolais so azofinga betise so Eh. bato bazobanga eh, ye afingaka betise ye asakanaka te ye amimoni esprit Ebangisa eza yo. esprit te bo bamama boza mikolo parole bitodi mpe alobi ye bozala tia bino date de Alobi naissance nini? abi avant boswa na ye Uh-huh. bopesa ba date de naissance yango ya Kinshasa ya poto te abimisi ya ye banda Ok. banda jour toujours dans le YouTube YouTube ya Congo ekomi lokola bato Nini? barata vie Ah bon. barate éducation Ok. nde babwakami na YouTube non YouTube oyo C'est vrai. baaméricain basala yango ti YouTube oyo baaméricain basala yango Uh-huh. Ba ivoirien basala yango. Mm Ba ivoirien ko baza ba problème makasi ke biso. Mais bafinga na ba tata na ba mama te. Olandaka bango. Eza mabe te ngai naza kozwa part sida. Na nini? Neneya azobondela mutu te po azofinga te mais Mida afingaka makasi ouais Mida en plus kofinga wana ofingaka wana oza faible Ah Je bon? te dis, hein, oza esprit te. Oh, nayebaka te. Oza esprit te. En fait, bato bakoma koconfondre na Congo. Impolitesse ekoma kokanisa lokola moto wana aza yanke. Non, tu es impoli, oza esprit te. Explique yango nani, explique. Parce que moto aza esprit, omoni awa na YouTube ah, Uh-huh. totia mafinga, totia mafinga part. Ok. Likambo ezali ndeti boye, likambo ezali. Mida, moto ya, ya Sila. Uh-huh. Demer, moto ya nani, moto ya ya Ursule tozui mutu moko neutre totie wana ba question debat contradictoire bato bato bapesa ba argument. Bato ebele na YouTube bakosala te. Ah bon, ok. Bato ebele na YouTube bakobanda okima. Ok. En fait. Non, akotisa ba vie ou bien ba view mpo na bato batala ebele akotisa mbongo eya bongo kaka te. Bien sûr aza mpe na posa bato batala ye, aza mpe na posa akotisa mbongo. Mais soki azolobela yango eza mpenza education azwa ya kofinga ba parents te, ya kofinga bana bato te, ya kofinga mibali ya bato te, ya kosala lokola Raissa Pindi te, lokola Mida te, lokola Mura te, lokola bato ebele wana te. Neneya azali claire, azo expliquer yango bien. Abandi lelo te, abanda kala kolobela yango. Mais sikoyo avandeli Mida emission mobimba etouche nga. Sikoyo bino ba ndeko ya liboso boza mutu makasi. Nene azoloba bino bozolinga kutu kokipe ata makambo yango te. Ata bokosola, ata botuna Nene ya likambo, ata boluka bosolola bo debattre yango po solution emonana. Soki bo continuer kofinga mais bo debattre yango rien. Et puis boza susu mitema mabe. Oui. Boza bana mabe. Bon, nakoloba mitema mabe te, mais boza na comportement ya mabe. Po te ke bofingaka ba papa na ba mama na bana. Non. Boza na makambo ya mabe parce que Neneya azo passer temps na ye ya kozwa education oyo ye azwa akabola yango na bino bofungola misu botie kofinga ba mama na bana na mibali me bino b'education bozwa pa ya ba mama na bino bozobombela Neneya. Boyebi yango te ke Neneya abombama mpo ayibaki 85.000 dollars? Boya awa boleka bofinga ye moyibi. Angwalima obombami na mbongo ya batu. Kende songisa mbongo ya Noela. Mais pourquoi pas bopesaki conseil ndenge ye azopia bino. Ye conseil mama na ye apesa ye kofinga ba mama te, kofinga bana te, kofinga mibali ya batu te. A repetaka yango, a repetaka yango po ekota bino. Mais bino Nene ya ye wana aza ya kobombama ayiba 85000 dollars obakisi na kote mosusu ekomi 115000 dollars. Mais bino bosalaka nini mpo na kopesa conseil na Neneya na ba miyibi? Bandeko boseka te, bomona te ke nga papa robot nazoloba buzoba. Bino bofingaka ba mama na bana, oyebi te ke Neneya avandaka na Congo? Kende na Congo finga mama ya moto ya mura, finga mobali ya mura to ya, ya malika mania, ofingi ofingi bato babeteli yo mpe maboko oke na yo, bamisusu mpe baseki me koyiba te hein? Koyiba na mboko na mboka oyo Nene avandi eza likambo ya monene koleka oyo bino bozosala kofinga ba mama ya batu na bana batu. Mais Neneya na motema malamu oyo aza nango azui education oyo mama na ye apesa ye azokabola yango na bino mpo bo change. Etant que makambo oyo bino bosalaka na miso ya bato ya ba congolais na kati ya Congo, moto akobambo libanga aza te, moto akobeto aza te. Me moyibi meme moto azoteka nguba na ye na mesa, oye oyibi kopo moko otie na poche, soki kaka agangi moyibi, ndenge okobetama na ndenge akosakana te. Sikoyo neneya oyo azosunga bino bo change ye aa moyibi me bino mokolo moko te bolandisa ba emission bopesaka ye conseil boteya na ba miyibi mosusu oyo baka na poto bayeba ke kimoyibi ea mabe soki na poto ezalaka ke oyibi obimi libanda magasin soki mbila azoya kote oyo omoni bato ebele yo wana okimi na milia ya bato okoti mpo mbila azwa confusion ayeba te oza wapi olimwe mbala moko me bandeko na Congo te na Congo soki oyibi kote oyo bato ebele kote oyo mbila soki mbila kaka abimi fo kima pa ya mbila po soki okimi pa bato ebele en tout cas na mbila kobanga babotole munduki azonga na ndako bilamba epasuka na matutu yango wana bandeko ntango neneya na motema malamu nyonso aza nango mpo motema malamu ya neneya eza malamu me eza moke tolo nde eleki yango na monene kaka tolo moko libele moko eleki motema na monene me na motema yango kaka ya moke na kati ya nzoto na ye azokabula education ya mama na ye na bino botika kofinga ba mama bana mibali ya batu me bino bokanga maboko ba miyibi bayiba na bango kaka bozoyeba te ke oyo nene asalaka eza danger de mort tala biso tokoli na cite na Angola na cite na Congo na cite na poto na cite kofinga ba mama en tout cas nayoka yango banda na botama wana kosa bino te kofinga mibali ya bato nayoka yango banda na botama kofinga bana bato nayoka yango banda na botama me namona bato nano babomi moto te baweleli ye na public na nzela mpo afingaki mama bato mpo afingaki mobali ya moto mpo afingaki mwana moto me neneya azosunga bino bochange me bino bozotika kaka nene ya boye oyo ya nene ya bel et bien babomaka nango na poto babomaka nango te po poto mpe sanza na poto ya kala ntango nano poto ekomi poto te ntango alaki ke education kokende classe ezalaki kaka mpo na bato ya mbongo ba pauvre ezalaki interdit okende kotanga ntango wana mpe kimoyibi bakolapide yo alo na bapoto oyo ya kala kaka oyo ya 1900 na ya 2000 ans oyibi omoni mbila okimi mbila okoti nde epai ya bato ah, bobomba nga ata obomba ezokima mbila ee eh, obungi mbila tali we we il est où il est où voleur bolobi no abungi azawa te me na Congo te bandeko oyibi kaka moto agangi moyibi ee sikoyo fula bato kote oyo. Baozela na bango bisi. Kote oyo mbila moko to mibale basilisi mosala, bazozonga na bango na biro mpo bakende ndako. En tout cas bandeko, ata mbila azotalo te na Kinshasa, bakimaka pa mbila. Ngai yeyo, ngai yeyo nayibi mpo kuna obiki. Sikoyo Neneya aza na mboka wana, na mboka wana soki abimi Madilove agangi kaka moyibi ye, moyibi ye. Tokobosana Neneya, tokoyeba te oyo Neneya, tokoloba mpenza oyo moyibi mpo ndenge bakobeta ye. Bon, moyibi aya moyibi, tokoloba nini? Tokoloba kaka oyo ekokoya na ntango wana. Yango wana bandeko, Neneya asali mingi mpo na bino kokorige eloko oyo ye azwa education ya kofinga ba mama baboti mibali ya bato na bana bato. Sikoyo bino mpo na kopesa ye conseil na bamiyibi mosusu mpo na minute oyo eza na bato quelque part alingi mpe ayiba meme na baamerique latine, meme na baasie, meme kaka na chine oyo bato bakendeke. Soki oyibi mbila kaka moto akosauve yo, peuple akobeta yo kaka. Bomonaka bakangi na moto mwindu, chinois moko asimbi koto moko asimbi koto, bazobeta. Babetaka na bango mo ba chinois na Amerique latine, babetaka bango mo bana mboka. Donc ndenge kaka eza na Congo, babetaka bana mboka soki oyibi. Alors bandeko, solidarite mpe na Neneya ateyi biso mpe mingi, bato ebele mpe bachanze, bayoki mateya na ye, biso mpe tosunga ye, tosunga ye na bandeko mosusu, mpo oyo ye asalaka eza fonction ya liwa, ya liwa. Bandeko, baoyo ya kofinga bamama, nayoka yango banda na banda. Bakonzi nyonso bafinga bango mpe kaka na bamama na bango, bakoma yango na bamire, badirecteur ekole, basala Nzambe, bafinga bato ya minene ya ndenge na ndenge na bakombo wana. Public peuple abomani moto te, me koyiba eza grave. Nazoloba na realite, nazoloba na theorie te. Mpo na theorie oyo akofinga mama ya Stefano, donc mwana ya Neneya, ofinga mama ne sikoyo Neneya, mwana Neneya akosepela te ofingele mama. Me bato bakokipe yango te, ata bakipe me bakomona yango, bakoseka mafinga, bakobengo impoli to bakoloba no oyo balingi. Me koyiba te, koyiba eloko ya kosakana te. Banda na botama ntina mokolo ya lelo, koyiba na ba tiers monde vraiment eza kaka liwa, etambolaka na liwa. Sikoyo liwa yango mpe na maboko ya bato na bato, ata boma te, meye mpe akobamba libanga, okufa kaka. Me sikoyo kofinga mama ya moto, mobali ya moto na mwana na juge azoleka na ye, meme juge ye moko mpe ntango mosusu afingaka me na kikongo alobi ngwaku. Ntango alobi ngwaku, afingi mama na yo. Boka bangwaku no bafinga bangwaku ebele. Omona mama azofinga mwana moto mosusu ngwaku, obie mama ako, obie mama na yo. Na ba juge, oui, bafinga na bango, me koyiba non. Non. Ata bato basalaka na parquet koyiba non. Bakolinga te bayiba ni bazala complice ya koyiba. Olingi kosomba motuka? Sous-douane. Benga Denis Bodjoma. Okosomba motuka na talo moko ya kitoko mpe motuka moko ya kitoko. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.